Bonjour, bonsoir la famille, bana mama, bisika nyonso bozwami, bambote, bambote, babone ya Noela TV, balandi ya Noela TV, napesi bino bambote na nkombo na Yesu. Nzambe na lola abomba mpe abatela biso, apesa biso oyo posa ya motema na biso elingi, Nzambe apesa biso. Bandeko, toza kaka na attitude ya bafête na biso, parce que bafête esili te, toza kaka babonane, babonane, balandi ya Noela TV. En tout cas, nyonso oyo tozwaki te na 2023, bototikake na 2024, tosala effort, Nzambe na lola apesa biso mpe oyo toza nango posa ya motema, mpo toyebi ke moto nyonso azalaka na posa. Moto azangi posa aza te. Soki oza na posa te, loba ke okufi, oza na cercueil, okei lilita wana, posa nyonso ekosila. Tant que biso baêtre vivant toza na se na mabele, na se na mokili oyo, na se na ntango oyo, tozala kaka na posa ke Nzambe apambola biso, ke Nzambe apesa biso posa mitema na biso. En tout cas, tozala na kondima, la famille, babone ya Noela, surtout babone ya Noela, bafamille nyonso vraiment, bao bazosoutenir biso, bao bazos'abonner. En tout cas, na 2024 tozokokende vers 3000 abonnés. Bambote na bino nyonso, babisous, baoyo nyonso bapartageaka bavidéo na biso, comme bagaliana d'amour, baida mokonzi, baida ida, bamama Ana Tengo. En tout cas, toza ebele ebele, baguden baza ebele. En tout cas, bambote, bambote, Nzambe apambola mposa mitema na biso, la chaîne biso nyonso, Nzambe apesa biso oyo toza nango mposa, alongola biso oyo nyonso kolela oyo tozangaka na 2023, 2024 epesamela biso na nkombo na Yesu. En tout cas, sujet na biso ya lelo ezali ke tozo analyse kaka, hein? Tozo analyse Karine Mokonzi ndenge ya 2023 na ya 2024. En tout cas, Nzambe azopambola ye. Donc na 2023 apamboli neti na ebandeli ti tozokóma na vers 2024, azokokende kaka na mapamboli. Veut dire, elakisi ke mwana Nzambe ya ye azokende mapamboli na ye. Oyo akoboya asala mokili na ye, mama ya YouTuber. En tout cas, tozomona star na biso, eh? Bebe na biso, bebe de Jésus, Arieta Kikuli, eh? Ndenge tozomona ndenge esengo aza nango. En tout cas, vraiment tosepeli makasi na Karine Mokonzi la baronne, eh? Mwasi oyo balobi ke aseka kala, mais koseka na ye ebandi kobima, eh? Bandeko, bokotala na miniature oyo tokotia na video na biso, bokomona ke Karine aza na esengo. Esengo ezalaka kaka yo moko moto kobimisa esengo na kati na yo, yo moko okomilakisa esengo na yo, euta epai ya motu te. Kobonga na yo mpe ekowuta maboko ya motu te, na maboko na yo moko. Soki olingi mpe obonga, yo moko. Soki olingi mpe obonga te, yo moko. Siko tozomona kobonga Karine Mokonzi eye na maboko na ye moko, ye moko abendi yango, Eza Karine oyo ya kala te boyebaki, mais aza Karine oyo ya sika. Ezalaka bongo, parce que eza mpe na moto mosusu, mpo oza na moto mosusu, boza ensemble mpe okoki kobonga te, okozala kaka wana, bozalaka na baproblème, bozalaka boye, ekiti emati, ozobaluka kaka na place moko na farine. Mais soki olobi ke te, nazochanger page, okomona neti ke oh, mapamboli na ngai ezalaki seke na moto oyo, moto akangaki yango. Mais talaka na minute oyo ndenge nabwakisi, mais tala nzela na ngai ndenge efungwami. Ezalaka bongo wana. Karine Mokonzi, tomoni yango, namoni koseka ya Karine, namoni esengo na ye, malgré aza na kati ya kosala misala na ye, mais tozomona déjà bilembo ebandi kolakisa. C'est ça mposa ya moto ya motema, Tomonaki azalaki na papa ya bana na biso, tomonaki te Karine azalaki na esengo o ati koseka boye, alati boye, abimi bo. Bandeko, toti komona yango te, tomonaki yango te, moto akosa aza te, hein? Azalaki kaka na nsima bacaméra, amonanaka te etu. Nzoka nde nyonso azo accumuler, nyonso baproblème nyonso azo accumuler yango, nazala kaka nabomba kaka na bali. Soki nabimisi boye, bakoloba ke e tala ye kaka sikoyo abali, pourquoi amilakisi yango? Abombaki, abombaki, après alobi naza sanduku te mpo nabanda kobombaka nyonso te, nabimisa. Mais tala lelo ere abimisi, eza neti voile moko esali nini, ekwei, etombe, hein? Sikoyo Karine akomi moto akoseka lelo. Akomi moto ya esengo. Eza na mibali mosusu okobala kaka tika obala, mais eza ya yo te, eza destinée ya yo te. Moto mpe azalaka na esengo mpe kaka te ke soki aza na libala te. Bato bando souffrir bongo, eza bato ya kala, bamama ya kala. Ezokoyindela ye, alobi nazofanda kaka mpo na bana. Bana baza mpe na vie na bango, yo mpo oza na vie na yo. Kolobaka te kaka ke tofandaka mpo na bana. Bana bakokola nyonso, moto akolisaka bana eza Nzambe. Bandeko, toforsaka te. Soki ezali toforsaka nature te, bandeko. Papa ya bana balingaki ye na esengo, babandi obengaki kutu papa, bazorespecte na la chaîne, bapesa bakombo nyonso, moto atanga kombo na mabe te. Mais papa ye moko alobi te, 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 nalingi lokumu oyo te, nalingi nafanda na se na mabele, nalia likolo ya makasa. Sikoyo bapesi ye fanda likolo ya makasa, yango ekomeli ye susu. Ngai, bandeko, pourquoi mibali bolingaka nini? Mwasi alingi yo na bolingo ya solo, yo ozobalusa ye, oke gauche, oke droite, Matete, Ngaba, nyonso ozokende, Masina yo, Gambela yo, Wenze yo, Matete. Donc lelo oyo kobaluka kaka na farine, ozomona susu te, ozobandela api, ozosukela api, tozokomprendre te. Mais soki otala mwasi oyo otikaki, akomi mutu na esengo, akomi mutu na lokumu, mutu na esengo, eh? Arieta mpe star na biso kuna, tozomona ye kuna, babijoux mpe pambapamba. Nga kutu babijoux na ngai nakolata yango susu te, mpo déjà Arieta azosambwisa biso na babijoux. Babijoux oyo nakolataka yango susu. Bandeko, star na biso Arieta akomi kosambwisa biso bamama na babijoux oyo toza nango, Yango balobi mama soki aza na esengo, akotransfere yango na kati ya bana, akokitisa yango na kati ya bana. Mama soki aza na esengo te, bana mpe bakozala na esengo te, c'est automatique, eza normal. Lelo Karine azoseka, akomi moto ya esengo, mais papa kuna akomi donc akomi eloko ezanga ntina na place oyo babanda kotombola ye. Grand frère na ngai ya sur pesa biso matière, bakomi su kofinga ye kuna, bakomi komona esusu eloko pamba. Bandeko, tokokende wapi? Tokosuka wapi? Nous sommes où? Toza na kati ya jungle obende toza na kati ya zamba, bandeko, Nakotiela bino ka video moke kaka oyo toyokaki papa ya bapetits na biso, eh? Na mwasi oyo akitisaki, mais azokobenge susu na babonne fête parce que akomi ye moko. Bandeko, tozosuka wapi? Yo moto obengi la baron na bakombo nyonso, okimi ye, oke na mwasi oyo soki medi. Toyokaki siko nini susu? Même pas 2 mois, même pas 3 mois, susu okimi ye susu. Fallait ozala na mwasi oyo bopesaki bakombo nyonso, mwasi ya malamu, mwasi ya respect, mwasi alambaka, asukolaka bilamba ya mobali. O wana kuna asalaka makambo ya saleté, azalaka propre te. Sikoyo mwasi ya propre na nkombo ya Medi ake wapi susu? Oyo papa bapetits akebenga susu mwasi oyo soki Carmel, akebenga ye susu mpo na nini boye? Mibali bolingaka nini mpe bolukaka nini? Oza na or, oza na kingo eza te, oza na kingo mais or ya kolata, mayaka kolata eza te. Bolukaka nini, bandeko? Tala ndenge bakomi kosambusa yo. Yo moto abandi opesa respect, yo moto abandi opesa papa na place oyo ozalaki papa te, mais bazopesa yo yango. Mais tala yo moko mikitisi yango, bozwaki papa na bino yango kuna, ngai kuna naza te. Okomi kiwayawaya, kiwelewele, bakomi kobelela yo na kati ya réseaux sociaux. C'est pas gentil, c'est pas bon. Yo moto bando lia likolo ya mesa, mais olobi te, nalingi soki olia likolo ya mesa te, bofandisanga kaka na sene etoko na kolia na nga. Lia, lia yango, odunda yango, Yango balobaka soki oza na mwasi yango oza konéglige, ozosala kindumba, oza na mwasi ebongaka bongo mpe. Donc bino bosala yango, soki oza na mwasi na ndako, bo mwasi wana ndenge azokolela, azokosouffrir, ale yo soki asalaki ndumba na libanda wana, ozomonaki oza grand, oza mobali ya kitoko, basi balingaka. Sikoyo basundoli yo, ozokoka susu te. Bandeko, ezalaka nini? Balokaka bino mibali obi ezalaka nini? Ezalaka koloka obi ezalaka nini yango na kati na bino, Ezalaka nini yango, hein? Sikoyo oboyi Karine, tokanisaki ke kuna place okende okozala na nkembo, okozala heureuse, okozala bien. Nzoka nde mama na ngai, milelo kaka na milelo. Ntuka bochange, bandeko, bozala natiela bino. J'espère tosi toyoka yango, me ngaka nasepeli kaka natia yango kaka mpo naloba ke esengo ya Karine, bato mosusu mawa na bango, parce que balobi ke baoyo ya Nzambe, liso ya Nzambe basimba yango kaka na plaisir te, na esengo te. Yango nazotia yango mpo to erappeler ke soki ke la baronne mpe azalaki kaka na ye, seke mpe alingi azalaka na milelo, mais ezali neti délivrance ya la baronne. En tout cas, la baronne, kende na liboso. En tout cas, mapamboli 2024, nyonso ezosila. Donc ndako ezosila, bureau ezosila, mosala ezobanda, barieta mpe kuna esengo na esengo. Naotili bino kaka moke kaka boyoka ndenge papa akomaki welewele, ndenge akomi kolanda bilandalanda, ndenge akomi bibengabenga. Naatiela bino kaka parce que toyoka yango déjà mpe la baronne asala yango live, mais tozolobaka mpona alobaka mpona esengo oyo la baronne akóma nango. Oui, bonne année, c'est qui, s'il vous plaît? C'est qui? Allez, vite. Oui. Bonne année, bonne année. Oui, merci. Tu vas bien? Oui, je vais bien. Ouais, j'ai parlé avec lui dernièrement, il m'a appelé, il m'a dit, ah, Tony, et puis bonne année, on a bien. Bonjour, là, tu m'as très longtemps. Mais c'est quoi le but de ton appel, au fait? Tu m'appelles pourquoi? Oui, allô? Allô? Oui, bonne année, c'est qui, s'il vous plaît? C'est Evie, ça va? C'est qui? Evie. Quelle Evie? Bonne année. Oui. Bonne année, bonne année. Oui, merci. Tu vas bien? Oui, je vais bien. Ouais, j'ai parlé avec lui dernièrement, il m'a appelé, il m'a dit, ah, Tony, et puis bonne année, on a bien. Bonjour, là, tu m'as très longtemps. Ouais, c'est quoi le but de ton appel, au fait? Tu m'appelles pourquoi? Allô, en tout cas, Evie, plus jamais n'appelle ce numéro. Plus jamais. Ok? Kobengaka ngai te. Moi et toi, on n'est pas du même niveau. N'appelle jamais mon numéro, nga Carmen Nkouma. Lelo le 6. Ti osala baenquête ya koluka numéro na ngai pa bato nyonso, nasi nazwaki baappel. Moi et toi, on n'a rien à se dire. Ok? Obosani makambo olobaka mpo na nga? Yo na nga, moto ya liboma sikoyo eza nani? Mbala suka sa. Vous saviez que les marques propres de Lidl sont très Bandeko, vraiment eza pasi mpe mawa, hein? Na mwasi yango ndenge azoloba mbala suka na liboso. D'abord oyokaki yango, bando olinga oyoka oyo nyonso azobimisa na monoko, hein? Donc mpo omoni ke akati oyo ozoluka oyeba, amikati déjà mpo ayebi peut-être oza na enregistre ye. Alors yo olobi bongo, bandeko, Sikoyo otala ti na niveau oyo baye kokitisa yo, moto abandi obenga papa papa, mais baye kokitisa susu ti na niveau oyo, hein? Medi yango kuna otiki ye sikoyo mpo na nini? Nini yango susu esimbi te? Nini yango susu, hein? Karine yango so aye koenvoûter bino obie, eza nini yango, hein? Mawa mpo na biso mibali, mawa mpo na ndeko na biso mibali, mawa mpo na, en tout cas, mpona bacongolais. En tout cas, bochange, boyeba ke mwasi nyonso aza ndenge moko, mobali nyonso aza ndenge moko. Botya nde sérieux, bokozala. Mais soki botie sérieux te, mwasi mpe oyo apesaki bolingo na solo, soki atourne mokongo na ye, apesi yo nsima na ye, alobi non, tala vie na yo, okomi iwelewele, okomi bilukaluka, okomi bikendakenda. Bakomi sikoyo kokitisa susu na place oyo babandi otombola yo, bakiti susu, bazofinga susu, en plus bazofinga. Parce que yo moko omérite respect te. Na place oyo bando opesa yo respect, yo moko olobi te te, nalingi na nga respect wana te. Bakiti yo susu na mweke, rien, oza deja eloko moko te. En tout cas eza pasi mpe mabakata mpo mibali na biso. Merci vraiment la baronne. Fanda na osala na yo vie na yo nde tozomona esengo wana ekontinue, okende yango mpenza liboso, hein? Banguna nyonso baoyo batiaki yo na mitambe, bazelaki kokweya na yo, bango nyonso bakwei. Bazotala yo sikoyo na bafenetre, azokende ndenge nini, Na Maison Blanche oyo ozokata bango mitu, ozokata bango mitema, batala ngo kaka na mosika bongo. En tout cas keno liboso 2024, mapamboli ebakisa masusu ya ebele, ya ebele. Banguna na yo bakamwa, bazala mpe na soni, bakufa soni. Bango bakokufa te, bazala kaka wana, batala kaka elevation na yo, okobonga ndenge nini, okosala ndenge nini. Donc bazala kaka wana, bamonaka yango mpo balakisa ke basakanaka na baoyo ya Nzambe te. En tout cas la famille, nazotika bino botala video na biso na bokebi, bopartage mpo boaime, ekosala biso bien makasi. C'est Noela TV. Tozwa ebele ya ebele oyo tozoluka, tozwa yango na nkombo na Yesu. Surtout partage, bosabone, bopartage, bolike vraiment la chaîne. Bolaikaka mpenza te, balike ezozala ebele te na kati ya bavideo na biso. Kolike esalaka bien, ekosala biso bien. Merci, nazotika bino. Bye bye la famille.